Bonjour la famille, c'est toujours Gil Masda, les analyses vraies. Merci encore une fois à tous ceux qui prennent du temps. Yako partager ma vidéo, yako liker, yako sepela na banalise on a zo ça là parce que je le fais pour vous. Et je pense que ce que vous sepela pe na banalise c'est parce que bozo yo ka un message moko ya bien na kati ya banalise yo. Avant de continuer na kosenga na ko pesa la bonne moi nouvelle. Ça fait déjà quelques temps Naza kucha ba vidéo ya Canada ba, la vie au Canada qu'est-ce qu'il faut faire pour nakoyana Canada Nazo tiango na ba na chaîne mususu o ebengami Gilmas coaching donc na komi ko coacher makambo ya Canada makambo ya poto ko to na komi ko coachango kuna alors oza nango posa okende ko tala nga na Gilmas coaching bo tia nga pe poa kote kuna bo partager ba video bo s'abonner pe kuna po site wana soit design soit chaîne wana ekene pe liboso alors pour ce qui concerne les mensonges organisés mensonges bâtis mensonges construits juste pour na ko sala carrière ya mutu. C'est inconcevable. Tu as dit que tu chaîne à Bosolo, na politique et pas Isaac Mutombo. Bande konabiso oyo bazalaki direct na organisme na organisation ya francophonie. Ba lobby penza pembe ke fali azalaki na contrat. Te soki aza na contrat aya kolakisa yango. Sika bino bawari oyo boza pena bo soit disant que ba fali asinya ki contrat. Boya kolakisa. Et loko toyebi, attaque intelligent, attaque intellectuel, papa wana akosa kite. Ba vérité o boza ko mélanger na ba réalité. Bozo eza ko sala bino bien te. Vérité na réalité, fali ipupa azalaki net invité. Eza mutu o baza ko invité. So mutu invité yo oza na posa ko signer contrat. Mais ba o baza ko ba fali a signer ki contrat, c'est là où ça fait mal. Fali atikala jamais kozala na contrat na bato ya Vivendi mais quand même ba invité ki il était invité ezana tingana na kutena na mutu nanga na bina invité yo na nini na spect na manifestation nanga ozana posa ko signer contrat mais eloko fali baza ko lekela e na réseaux sociaux et pa ba vie mlokola Zakari koloba ke ya signer ki depuis 2022 contrat soki na banani lokuta. Parce que preuve, il y a un mot qui est que ce qui est là, il y a déjà fallu ko préparer répétition, wana, concert, wana, alingaki aya na ba bullshit yoyote. Fali alingaki abeta poto na makambo yoyote. D'abord, pona ko lakisa bino ke fali azala ki prepare ke ezala ki ba invitation moko ya vite fait et puis pona visibilité fala ki aya ole aboya parce que azala ki na ye prete. Pardon, mais Andimi Koya, Koyo qui s'appelle Congo Sony, plateforme comme Francophonie, pendant que le pays est en guerre, bah, géopolitique, géopolitique, nango, économique, sociopolitique, nous sommes foutus, nous sommes en jeu. Musiciens, nous sommes ayaka na voix, na ye pour donner quelque chose, na peuple. Mponani musicien voix na ye mungongo na ye ezawana pona ko donner encore espoir na population fallait ça fout du Congo ça fallait ça fout de la population fallait ça fout même de war de ses fans parce que par preuve de contraire mutuloko l'affaire a étudié milliers parce que un stratège un artiste vraiment engagé un artiste qui a du talent qui a de l'organisation qui a des visions artistique makambo faire sala ki na podium wana eza très capital surtout na clôture wana na clôture aux olympiques au so ki francophonie ko bimisa ba parole ba nzembu ya kopesa peuple espoir nzembu oyo eza kopesa population eza na kati ya insécurité espoir nzembu eza ko interpeller gouvernement. Ils ont interpellé les politiciens, ils ont interpellé la population mobimba. Faire gola ayeba ki place ya ko canaliser message. Makamunyoso oyo yaki après.
ezalaki sans effet. La chose la plus importante, parce que batunyo so ba yemba ki batunyo so ba prestaki, mais la chose oyo sali pe différence na makambo ya faire rigola, ko lase message ya pe ko konini ko fungo la population misu na makambo za koleka na est, parce que faire rigola yemo ko ebike malgré que na kuna capitale batu bazako seka bazako sepela bazako bina bazako yemba azana bafane na Kivu kuna. Faire azana bafane na niveau ya Ozaire kuna. Faire azana bafane na Bakatanga kuna. Ayebi ke ba kote wana ezana tantôt plutôt. Ayebi ke kote kuna ezana insécurité. Eza place ya kuchela pena motema te. Aye ko pesa ba na la sena si na monde mobimba. Pays francophone nyoso ezalaki kolandela bato wana. Entre autres, Canada, na tche Québec na kati, parce que ba Québécois bazalaki kuna. Bo tche ba nani oyo. Pays nyo so francophone. Ezala, Europe mo bimbo bazana kumakamba francophone na ba ezi. Bango tu, ba yoki message ya feri. So ki ata bazako bosa na likambo. Bako yeba kezana mutu moko boye, a pesa ki message po na guerre o ezako, ezako ravaje pays. C'est ça l'artiste. Si kalukuta oyo fali azako ya komema et puis batu bazako confirmer eza batu ezana batu bazako pena maladie eh? Invitation na contrat eza deux choses différentes. Soki fali batu bazako loba asinya ki contrat ndeloko batu bazako boya fali atikala jamais ko signer contrat atikala jamais ko signer contrat atikala jamais jamais fali asinya contrat. Invitation, oui, bah invité, mais atika la jamais ko signé contrat. Pourquoi bozako ko sabato? Pourquoi bozako soki bozana contrat wana sika bazolo ba fali la kisa contrat? Parce que contrat ezala na maboko fali te ezana muto penda pe a mona yango. Ako yak penda na avec véracité à l'équipe na télévision ko confirmer. Et puis toi, bana koyoka sika so makambo za ndenge nini? Parce que na kiboye botika lukuta botika kuambrie nini botika kuambrie nini monde mobimba ya ba peuple congolais na lukuta fali atikala ku signer contrat fali ena ebisa kabino ke chaque fois so bolandi be mission na ngai belé na prouvant noir sur blanc na pesa ba poue e belé ya ko lakisa ete fali azako vivre sima ya lukuta musique ya fali eza basé na mensonge na bisabino mille fois que musique ya fali carrière mobimba eza basé eza construit na lukuta depuis fali abandaki musique tilelo fali c'était menteur depuis fali abandaki musique tilelo fali c'était flatteur depuis fali abandaki musique tilelo c'était musicien kaka moko boye ya nini ambri donc ya lukuta ayebi ko manipuler ba media ba fani na Congo parce que bike ba chroniqueur o ba fani na Congo bazana niveau te koloba niveau ya coût de vie na bango ezali kolote on ne peut pas se mentir mutu azana salaire normal ezate bango les baza ko vivre na mbongo ya YouTube donc salaire normal ezate bango baza ko vivre na coût de vie moko na se makasi. Parce que mutu ya poto oyaza ko vivre na coût de vie ya semingi eza ba $2000 wande ba pauvre pe na mutu aza ko vivre dake a pauvre $2000 par mois sika na Congo soki botali salaire mensuel tamu eza $300 mensuel soki mutu aza na mbongo pe eza ba $300 sika bango baza na salaire te baza ko vivre na sima YouTube yango pe za la kalelo ziboye lobio ziboye lelo ziboye lobio ziboye et puis basala kabiloko ya ba groupe baza ko sangana do bakabola pe ba mbongo na lisusu. Cela veut dire que fali deja yeba ke batu wana baza ko baza coup de vie na bango za na se ba mwambongo ko pesa bango so basuleka uko na ba mbongo bazwaka na gouvernement ba yibi ba mbongo wana sule parce que za pe moyibi soki patron na ye azamu ta lokuta. C'est que lui est pas un mutalokuta. Déjà mutalokuta, aza déjà na tendance na valeur ya kimoyibi. Donc soule ka ukawana aza pe moyibi. So, era aza koya kokosa batu. Aza ko pesa batu mbonga ko finga ka batu. Parce que ken pena lobango déjà ba pesa ka bango mbongo na ba soki manike ba lobango yango ke soule afuta ka bango po ba ya ko finga batu. Histoire wana ko tika la ka bongo parce que preuve za déjà batu na e ba lobango yango.
Si ka er boza ko sala boy, bo pe bo futi ba tu po ba finga ka. Retour ya falisi ke za wapi parce que musique na ekutu yako ya malonga ezate. Musique ya ko tele me la pe ati atute la tolo ezate. Il faut aya na lukuta. Il faut en monter ma songe na réseaux sociaux. Oye ko captiver nombre ya batu ebele et puis fali azam ayel ndenge na lobaka toujours azam ta lokuta azam manipulateur a manipuler batu lokola ba nani ba mutalikasu a manipuler ba Frank Stimai a manipuler ba Vesa a manipuler ba Frank bango basoki ba Cherimom bango tu a manipuler bango parce que ebike bango bazawana po na mbongo parce que c'est zalaki musala normal. Nde baza lokola ba soki noela madinga wana nde baza badabi lokola na katikati penda mutazolo ba makambo za ko uta na motema na ye azo depane na mezisiete me kom baza ko dependre na mbongo baza batu ya nzala balingi mbongo kaka yango bomona bakotisa lukuta na réseaux sociaux makambo nyo sifo za falaza la le premier falaza la boye falaza la même si azako sala yango te bazolo bango prévenir que depuis babande kolobaza numéro 1 d'Afrique atikala jamais koleka kutu mutu parce que azan numéro 1 d'Afrique wana ba comparer pe na mutu lokola diamond ya Tanzanie ba ko comparer na ba Davido ba ko comparer ye na bana nyoyo na ba ye miso ki alade ba ko comparer na ba Wizkid ba ko comparer na ba Kiss Daniel sika erboza koloba bilobela na semu tabandi ko tseba comparaison wana fali ko est-ce que fali pe sa sortir na makambwana parce que ko coûter ye cher akoyoka soni la vérité est que soki bo ko comparer jamais fali na mutu lokola Davido na ba Wizkid na ba Burna Boy c'est que azalu azam bo banai ko kosa bato soki bo kosa ki bato c'est que azal local ka lokola ba misu benga ba local fali as une rien que ba lokola ba misé na biso ya Congo eloko ya différence kaka ezam mutu oyo ayebi ko sala ba corruption ba makamu yoso akende kozwa ba trophée za biloko ya corruption parce que na ndenge ya logique bino moko boyebi na Congo fali atane eloko akupenda ya ko offrir na public été à part lokuta musique nini ofali atane nguke oso ba beti yango pende ko ningisa monde ezate c'est parce que ayebi ko travailler na media ko manipuler media ko travailler na ba petit o bazana posa ya de bango posa o pesi mbongo yebisa ke finga moye sala bo akosala yango aza ko bomba vérité au détriment ya culture nango boza ko mona batwana baza ko vivre mais en tout cas na ko suivre sa vidéo o ya opona ko lobake fali azana nu un petit débutant na makambo ya musique azana nu likili côté musique à part lokuta za ko sa bimisa e grand lokuta za ko bimise mutali kolo makasi mais azali kili na musique azali lokote c'est un menteur makamunyo so lokuta bo moni vivendio na lokuta yes azali les premiers so na makamuni lokuta les premiers so na makambo belanyo so fali a lobaka ezalaka lokuta en tout cas oyo aebi lokuta musu so ba ki sa parce que ba lokuta ya fali ezai belé mingi soi na bandi ko de ko bimisa ba lokuta o fali a loba o ya sala na makambo ya musique bok toko fanda wa ti lobby a plus en tout cas nga mutu na bino Gilmas.